Moi tozali oyo mokonzi ya sika ye. Les gens veulent toujours émerger. Il faut bayoka bango. Il faut bayeba ke bazali. Non. Non. Nde omoni tolobi que baccord FCC cash ekoma polele. Soki ebimi polele te, on passe na plan B. Plan B toyeba yango mpe kasi plan B. Plan B ce sont les actions. Neti action nini? Ah maman, ça je vais dévoiler ça après. Wana ozongela lisusu mpo dévoiler biso. Soki ezali que bango bazo contrôler na rythme oyo bazomona chef de l'état lokola kamwa motu pamba, lokola motu tine te, lokola ondire bango nde batie ye. Ah non maman, on va passer na plan B. Nous, nous les lutteurs religieux, ça, ça m'engage que moi. Omoni soki natemi nazolobo ye, bo néglige yango te. Bo néglige yango, napesaki nde adage sur Top Congo. Ah, kajili kuchibala baluka jima. Donc moto eza nanu moke na nzete, bosala ke boboma yango ekufa. Bolinga te ya ebele. Puisque lelo tozoloba ke bayebisa biso accord, mais lelo kozala lisusu ya ke tolingi oyo te. Ekoya. Puisque soki ezosala ezokende boye. Ah, nde moto ezoya sikoyo. Moto ezomata kaka moke. Siko papa évêque parlant na ndenge olobi bino ba leader religieux bokotelema donc na nsima na yo ba misusu bazali. Ya ya ya. Est-ce que mama ngai nakoloba makambo boye na neyo? Naza naza mwana moke te. Je suis en contact avec la communauté internationale. Ça, je dévoile ça. Si ça ne va pas, c'est-à-dire que on va passer na plan B. Ça, je vous dis. Moto nyonso alanda ngai. Moto nyonso alanda ngai. Le chef de l'État doit être respecté. C'est ça notre lutte. Na likambo tozali koloba. Ah. Puisque soki tokende wana te mama, tokokoma chef ya la police ya cash, chef ya la police FCC, chef ya armée ya cash. Puisque nde alili tozokende yango te. Donc chef de l'État ya ko ça fait maintenant une année. Magistrature ba bouger moto te. Armée ba bouger moto te. La police ba bouger moto te. ANR ba bouger moto te. Ba service nyonso na ba mandataire qui dirige. Bato wana baza na obedience ya nani? De l'État. Ya bato. Azali na makanisi ya malamu ya kobongisa mboka. Mais tozomona une main noire. Mama, pesaka ata une minute. Tala kaka ndenge basala likambo ya découpage ya ba province. But na bango ezalaki ya kosala découpage ya Katanga lokola bazoyoka na Katumbi te, Katumbi akozala plus fort et tout ça, il faut to découper Katanga. Mais poto ebima mabe te, tosala découpage général. O province ya Sankuru, o province ya Mai-Ndombe, nzela bosali te, aéroport eza te, camp militaire eza te, ya la police eza te, école eza te, université eza te, ndako ya gouverneur même eza te, nzela eza te, gouverneur azotambola na moto. Gouverneur azotambola na moto. Bobenge eloko na province, pas même territoire, eza aventure. Basali biso aventure ya monene. Ils ne peuvent pas continuer na komona bakongoli lokola bazoba te na niveau wana. Eza soni lelo mopaya koya nakei kotala province ya Mai-Ndombe. Akolobi mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est ça province? Biso ba leader religieux province ezonga 11. Mobutu akutaka 27 provinces, 26. Abukaka yango. Même président Félix fois zongisa ba province 11. Deuxième proposition na yo. Oyo tokosala na parlement awa. Ezonga, ezonga 11. Ba aventure te. Oyo eza ba aventure te. Mama, yo mona province ezanga aéroport. Ka capitale ya pamba tala ngara basali biso. Après avoir ya kozwa taxe ya $50, $50 chaque jour. Et jusqu'à présent, nani basali biso rapporté. Il y a 50. Soki na meni molo. C'est pour ça que nous disons que kajili kuchibala baluka jima. Maintenant c'est l'accord. Mais s'il traîne, tokota na taxe aéroport. Tokota na, ah, tokota na Gécamines, mbongo Gécamines, bayebisa biso. Na opération comme ina nsapu, qui était l'auteur? Puisque bato baza na Kikwit ti lelo. Na ya Est, banani. Wana nde bosali ba recherche, bozela boleka male male.